Délai ya 2000 $ te. Totalaka na bamisu, tozomona na balive. Yoki oluka mosala, babengi yo na publicité, bacontracte yo na publicité mpo nazobima, nazobima. Oyo eza première couverture. Bakocontracte yo na publicité, oye tema. Lokoso eleka bino, lokoso bisengasenga eleka biso. Bafille internet, lokoso ki moyibi, bozalaka na badignité te. Mais na bainternet ya bozo, bozofungola baminoko nde bato mo batala. Badéclaration ebandi ya botapo te, badéclaration bobandi na ye kasi te. Nde bobandi kodéclarer te, bozomona bino nde baodéclarer live eza déclaré. Bozalaka na badignité te. Oke kozwa mbongo ya nini, ya publicité, oke batikeli yo magasin. Bacomplexe oyo bozalaka nango, soit disant bokendaka bachine, bozalaka na bamèches, botiaka na mitu. Okende kozwa bamèches ya 4000, 4000 $. Tala ya milai, ya mikuse, ya modèle na modèle. Mama na lajo atikeli yo boutique, ozwi likolo nango wana, esili te. Likolo nango, biso tokendaka kosala nde bapublicité, tokendaka kosenga bambongo te. Boza tellement bapauvre, bamandia, bayaka basenzi. Nakobenga bino bakombo basenzi. Boza tellement basenzi. Okomisi mama la joie banki na yo. Mbongo ya lipa ya ntongo, ya miliki, ifo wute pa mama la joie. Billet ya yo obima, okumiselaka bato na mataki na business class, na business class, na mbongo ya mama la joie Kabelo. Omati na business class, lobaka so mama na futela yo billet te. Mama naki ebimiselo na visa ya Inde. Mais oyeki na yo mosala ya publicité te. Sikoyo azalaki obligé osala mama nyonso na osalelaki yo. Oyeki mosala ya publicité avec lokoso, avec moyibi, mendiant, une pauvre dame comme toi. Mais là, regarde, dans les réseaux sociaux, tu ouvres ta gueule que moi j'ai l'argent, moi j'ai bokoka nanu te. Premier épisode là, ozwi babiloko wana, okomosala mwasi ya bato alalaka te, akolala na mobali ne. Yo fo benga ata na 4 heures du matin: nazangi miliki ye, nazangi lipa ye, nazangi nini. Mais makambo oyo biso tosalaka na baprivé, eh? Tokoyebisaka mpe bato batalaka biso na baréseaux sociaux nde tolelelaka bato bamapa kuna, nde tolelelaka bato bapomme de terre. Okolela nzala heure nyonso, mais na internet okoyo ofandisi mafuta wana na nzoto. Beurre de karité la. Peuple congolais, botapote live, bosécuriser biso live. Tobandi yango lelo, toye déjà. Bobo kasi eloko kochanger eza awa. Ata moto aki asali 20 ans ye kasi to eloko nini tokochanger na réseau buzobo? Oza réseau buzoba. Tokosala makambo mosusu na privé ya bien, mais na réseau buzobo, en tout cas tokolata na babuzoba awa. Apesi moto akokoka mpe buzoba aza te. Lepo bino boza kilo esara lokoso epai kosenga mwana mwasi ya bato mbongo heure nyonso, kosenga mama la joie mbongo. Ozanga lipo osengi, ozanga mafuta osengi. Yo osengaka partout. Mama nazofutela billet, oyaka na contrat ya billet, boyaka na contrat osala publicité. Bino boza bacourageuse, eh? Oyaka na contrat ya billet, bezaka na contrat mpo ya nini? Okoma kosenga nyonso wana. Akolala na mobali nde yo fo benga na butu: mama ye, lipe ezangi ngai ya kolia, mama ye, naza boye, billet. Okangama ti na Chine, ozobenga, ozosenga mbongo. Mwasi ana asali yo nini? Bokɔtaka makambo bikotakota. Biso mpe toza, soki bokoti likambo biso, nga mpe nasepeli te na ye na pike na kati, parce que naza Chantal Bola, mama paradis, sans oublier le tata de wesh. Donc soki nake kota bawesh kuna, nakendaka na français wana, eza kote na biso bana poto. Soki naye kota bazaza, bazaza nde nga na bino, bazairoise to bazaza, biso nde bacongolais. Nde lelo ozozwa courage ya kovandisa mafuta wana na kiti, ofinga mwasi wana. Mpo lelo nakobetela bordure makasi te na niati yo nanu boye. Nazozelo ya mobimba oyo kovandisa mafuta wana fia maboko sali te, maboko kazaka, maboko moko olata nango senge te. Esala affection, epesa mwa gu moko benene. Bamoi eza epesa mwa gu. Tala kamwa nde bozalaka na bodasi, kofona bambanga, bolobaka na bato. Oza na maboko mipende, tala maboko mipende, maboko lokola mipende ya bana 13 ans, eh? Ozoya kofungola mbango ya kofinga lajo. Yo kofingela lajo wani, yo oza na mobali oyo aza dimi akokani mobali ya lajo Kabelo. Biso toza bacourage ya bafille ya réseaux sociaux, eh? Tozalaka mwa bacourageuse ya solo, eh? Mama kutu ngai nazalaka courageuse, mais yo te. Oye kuna, okomi mandia, lokoso, kosenga na babillet bazofutela yo. Okoyi, ofungoli mbango, ozwi mafuta wana, ofandisi na kiti, eh? Parce que na ndako noza na dégâts ya moi moko. Tomoni bino soki oza na bamoi, ozalaka na badésert. Esi osila, esi osila, mafuta ebandi kotoboka, liso efutini, parce que mafuta eza yo partout. Ti ovandi, nazofinga mobali na Joa Kabelo. Est ce que yo na vie na yo, ti okokufa, okota sa mabele, okolinga mobali lokola Jane? Yo ese mobali lokola mesi, lokola Jane, akozwa mwasi lokola yo? Mwasi mona nzela lokola atie yo ka. Bozalaka bacourageuse. Tala nano eloko oyo ovanda na ye na ndako na yo, eloko oyo otya na ndako na yo. Omonaki ndenge aza te. Eloko oyo otya na ndako no wana, gigolo wana oyo asalaka te wana. Nama na bakisasa bajido boza na bakisasa boza na bajigolo bajigolo kuta elekaka biso na mboka ya bisengo na mboka ya poto me bino boza na bakisasa boza na bajigolo yo oza na dine kofinga jani yo ya kofinga be mama wana oyo aliesi yo mpo olie mbongo na ye tala babandi alelongo amata kuna awa ezaka kotindi déclaration batie yo likolo boye boyoka ndenge bazodeklare bolalaka te bolalaka te eh? bino bolalaka te na déclaration na réseau na ngai oyo esika naza na réseau nalobi boye yo oza na dini yango kofinga mama wana ezodepande kaka na yo soki olingi tokende tokokende mpo yo okimaka yo okimaka toyebi yo na soki ngai naza te aoko yo ofungoli mbango tie lolemo wana ya kilo lokola lolemo elephant oyo obandi kolobalobaloba nkombo ya bato le ngai nakoya kopikle kwa okimi okimaka ndenge obwaka mwana okimaka kaka vandisa mafuta na na kiti toswana vandisa mafuta na na kiti toswana yo oza na eloko kofinga ngai yo yo oza na eloko koloba na ngai ndenge oza wana la boza mpe koloba na ngai bomitalaka nde boza eh? mwasi aza na maboko lokola mipende ya mwana 13 ans bino boza na bodasi eh? ovandi na bozofinga mama la joie kabelo moto aliesi yo aliesi yo afuteli yo ba business class oza na kaka matolo ovoyageaka kaka na babiye ba matolo mama oza na eloko te fo na yo ya commerce eza combien bino bokasa bino boza bata mbongo moto oyo ozofinga moto ya mbongo oyo akoki koliesa yo azongisi yo na klasi eyaya afutela yo ba business class akofutela yango panda ata 2 ans 3 ans akokweya te mais yo ovandi na kiti na mode lokoso na mode ingratitude ovandi ozofinga mama la joie kabelo na sens nini na sens nini commerce na yo wana ti lelo ezovanda bongo na 40 pièce okendaka kozwa biloko ya 4000 euro na kati ya boutique ya mutu meshe ya 4000 euro ya 4000 kuta ata ya ba 6000 ya milai ya mikuse ya ndenge na nyonso ya mideli nyonso mpo oremonte commerce na yo wana me mbongo ya commerce no mpe tie mata mwa fond oyo ya mokie no ozalaka nango fond ya 5000 dollar ozalaka nango wana me eza mpe na biloko ya mama la joie kabelo te yo so okenda chine tomoni oye na eloko moto abimiseli yo visa inde ezalaki mama la joie vrai ou faux soki oye kaka ofungoli mbanga na tieli yo epreuve soki okofungola kaka mbanga monoko solo minu ebota mapasa minu eza na bajimo soki oye na kamwaka mpo oza na minu mapasa okokendaka na mboka oyo basalaka bafabrikaka moto eza kaka batya moto pema ya nzambe kende basala minu wana te bino bozaka na bodasi kofingaka minu ya chantal minu ya chantal eza kitoko eleki ya bino na pembe ta minu na nga eza classe ta bana ya likolo kuna ti na suka nga basala nga vraiment nga basala nga ti bazobota nga mpa lokoka mpa maye te sekele nga basala nga tala minu na nga ta oyo eza eza na mapasa te eza na bajimo te eza na bakisimbi te mais yo na kati ya minu oza na babino bana mapasa première fois banda babotaka na mokili namona moto aza na minu ya bajimo minu ya mapasa première fois kende babuko minu wana te eh? la bozokumisaka bino boza basi ya solo kende no babuko minu moto nyonso akoma kosala minu kende kosala no minu wana oza na minu ya problème minu ya avc oza na wana na kati ya mbanga ovandi ozofinga mama nazwa kabelo na problème nini ye moto aza na niongo na yo ubie yo nde moto oza na niongo na ye bobebana kuna mpo na nini babenganaki yo fo kolobaka mpe verité te nakendaki mosala me babengani ngai kimandi eleki nga kilokoso eleki nga kivulgaire eleki nga kimosenzi mpo oza mosenzi sara babengana yo ajani moto abengana yo olia mbongo ya bapage vrai ou faux olia mbongo ya bapage na ba 350 bapesaka bapage ata kutu ba 500 ozolanda na mbongo bapage oscroka na bapage mama boyo okumisa koza moto ya mbongo na ndenge nini pauvre dame oyo moto ya mafuta cerveau mokie mayele mokie buzoba ebele tala ndenge obwaka mwana ya tata mobimba na kati ya nzela mwana ya mal formé yo kofungolaka mbango ovandi na kiti oloba oza courage ya buriki oyo yo kosuka na klase nini yo mwana mwasi oyo ya mbwa oyo eh? mokongo lokola ebale ya kongo oyo mwasi ya kilo oyo lokolo kilo lokolo mokuse oyo mwasi ya makolo mabiata eh? azwaka ata te ya konika lokolo wana te lokolo géographie na kati ya sa lokolo yo lokolo géographie olingi oloba nasala bafoto no makolo mabiata na mboka oyo okendaka kuna na chine kuna babeka de karité ezalaka te ya makasi na mboka bachinois minu jumeau rando vérité mwana na sali ta présence nazongi déjà rando nazongi omoninga nazongi na matama avec santé avec le temps rando résistance soki namoni rando boye kiboko shu nalobi boye matala na news mwana mwasi oyo tola nazotuna question makolo mabiata sara tola makolo poussière makolo mabiata makolo géographie bamayanzi se esila na epoke ya kala bamayanzi ezalaka te me yo ti lelo makolo mabiata ekɔtaka mayanzi tala makolo nalobi e esika okendaka na chine. Eza na bapareil basukulaka makolo, bakolongola. Okenda kosala soin makolo na yo te, yo mwana mwasi oyo. Soin makolo nde baninga basalaka soin makolo, bapaloli yo makolo, bamaso yo makolo, mpo oza na makolo mafuta. Bazwi ba yo fo batya mafuta, l'huile oyo batekaka na pharmacie, babengaka yango nini? L'huile de mandus. Yo fo zwa l'huile de mandusu, bamaselo yo makolo wana, makolo mabiata, ata apakoli mafuta makolo géographie. Yo okofingaka bato, yo Sarai, lata nanu mini jupe totala. Bino bomonelaka makolo na nga, nga kutu mage makolo na nga ndenge eza na longue jambe yaya, makolo ya sportif yaya, liro babengaka makolo ya lutte contre la vieillesse. Tala bino makolo, tala makolo ya batabouret. Bino oza ba makolo ya batabouret, makolo ya bafauteuil roulant. Sara oza na makolo ya fauteuil roulant na 50 ans na yo, toyebi te so bakondo kobenda yo mai na tiyo, so bakondo benda yo. Tala bafi moko bataya mabe. Sara, ozoyeba te na libumu na mokongo, nayebaka te, nayebaka, nayebaka bataille na bino bozalaka nango te. Me bovandi na kiti, boza kodoze kofingaka bato baleki bino, Yo ozo devoir mama la joie, ase mama la joie ozo devoir yo moyibi, olia mbongo ya bapage. Bandeko, boyoka lisolo oyo. Babengana ye kuna, babengana ye na mosala, babengana ye. Bato mo baye kosala bapublicité te, bato mo baye kosala bamarketing te. Akendaka voyage, asombi biloko ya fond ya 3000, aye mpe na awa, aye mpe ovandi biso na caméra na babiloko yango, abimisaka barouge à lèvre ya ba 2 centime oyo bachinois batekaka. Yo yoyebi na bacommerce ya prix moins cher eza bachinois bongo, oyebi yango te. Na bapromesse ya mokili ya prix moins cher, okoki kosomba balabelo ya 2 centime. Tala biloko akendaka kosomba na Chine, barose oyo etelisaka mbebo, biloko moko atina moko te, eza tala eloko do. Akendaka voyage, akendaka kosala nini? 43 wana ozotuna o okoma kolala mpe bachinois mpo ya yo ekipaka te, mpo bino bato ya bongo, oza moto aswafi, yo ozaka moto aswafi ndenge oza. Bino bato ya mafuta bongo, nalobi, nazotuna o question, bodébloquer nga live. Question ezali: yo moto ozodevoir mama lajo, mama lajo azodevoir yo boyibi na mbongo bapesa ya bapage, bapage ya bakibokolo chou, bapage na biso, bameilleure page, balido, balido news, bapage na biso bapesi mbongo ofuta bapage, bambongo na biso. Bapage bazwaka na biso ba 500 selon dossier. Page akozwa 500, akozwa mpe 1000, akozwa mpe la mosusu selon dossier, la mosusu publicité, la mosusu mpe 350. Tala bambongo ezokende kolia. Tala oscroquer bapage, bambongo miki ebongo. Yo oscroquer bapage, opesi bapage te, baza kotuna yo mbongo eza wapi. Oyo batinda kopesa bapage mafuta, lolemo lokola, tala lolemo lokola matoyo éléphant, lolemo evimbi lokola matoyo éléphant. Batuni yo mbongo bapage eza wapi? Alia na mbongo bapage. Peuple congolais, mwasi wana bomonaka mafuta wana oyo asundola mwana, olia mbongo bapage. Keloko babengana nde yango wana, babengani yo, babi maintenant ozosala publicité moyibi, ozo kosenga bambongo. Bacouple ezolala lisusu te, okomi lokola mwana na bango liboso. Soki balali na butu, yo fo benga: "Alo mama, ndenge eza wana, nazangi biye kozonga." Mele bakendaka voyage, bazwaka aller retour te. Mosenzi oyo, bapesako bambongo bamiliki, bapesako bambongo baargent de poche, bapesako kimoyaka ti bazopesa, bazobanga yo te. Mama, ozosenga nde bon cœur, bazopesa yo mposa moto apasi. Mena bakomoni afandi na internet awa: "Nga moto ya mbongo, naza millionnaire, naza mwasa business." Tala lolemo pembe, lolemo mabe, mbebo cancer. Tala mbebo ndenge etela. Bakomona nde motu moko ya malonga, nzongo nde bisengasenga ya kosakana te. Banda mokili ebanda, okomona ye, ye aza osala neti ye aleki biso, nzoka ndenge ngai na ye na biso nga kuna asengaka na modération, kutu na charisme. Ye azanga charisme, asengaka na mbongo ya Kellogg's, na mbongo ya billet d'avion. Yo moko ozwi billet na yo, ke ofuti avion, ovoyage, mais koma kozanga mbongo ya retour. Mais le bato bazovoyage bazwaka billet nini? Aller retour. Tala fille oyo akendaka na le, ake kaka na le retour eza te, fo banda kobenga babosi ya bato kotungisa: "Naza awa, mbongo ezokoka te." Tala fi ya fond ya 5000, mais yo kofungola mbongo, ozofinga la joie kabelo apesi, ozo o je sais pas quoi. Kotala Diego, otali nde mobali ya la joie, mobali ya la joie aza millionnaire. Yeya, bozwaka bacourage yango wapi? Bozwaka bacourage wapi? Diego so atia ata 10 dollar na poche, fo yo opesa Diego. Bozwaka bacourage wana wapi ya kofingaka mibala bato bambongo? Ke soki eza kindoki te, talaka moto abwaka mwana titi. Ye soki eza kindoki te, fefe na kati Hollande ekozala nini? Yo oza na courage kofinga Diane, ofandi na kiti. Diego ku 5 dollar apamba mpo Diego azwa atya na kati ya poche, ife wute epa na yo ya kosenga mpe ya pasi ya pele, ya pele ekeye ezongi. Mais yo ozofinga mobali oyo aza na mwasi aza millionnaire, ye aza millionnaire, babutiki bato bazomona. Tala ebele ya batravailleur na biso na bino tosalaka mpa la joie. Yoka somo te, à part kindoki okozala nini? Kolala kaka na tata. Omoni bana balala na batata ba cerveau nayebi te, c'est normal kolongola tata aboti yo bolumbu, tata la babotaka na mokili, tata asukoli yo, eh, petite commence à grandir, tata aso apandi yo makolo, kolala na tata tandi bisika ememaka bino. Ese kobuza na badinga na kamwaka, eh? Yaka nososola, oyaka tosuwana, yaka mama. Nga nazalaki te, nazalaki na lola. Yo okomisaki nkombo nanga lokola sukali ya miel. Nga na camarade na yo, nga nazalaka camarade na bino. Yo yo mafuta, nga na camarade no. Yaka toswana, pauvre dame, yaka yaka. Yo okomisaki nkombo nango lokola miel yawo, okomisaki nkombo na nge elengi. Criminele, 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 criminele nde tata bota ote na yo moko obandona mwana. Yo oza mama na criminel, otinda mpe basase baboma mwana. Yaka yaya, oyo nasalelaki yo 4 page, yaka nasosola yo mama. Yaka, yo oza na eloko kovanda na kiti, olobi na ngai touche nga. Yo bokoka kofinga nga bourrique, yo ayebi otanga te, bokoma te, me naleki yo te mama. Ngai nayebi otanga te, nayebi okoma te, me naleki yo na expérience, naleki yo na kotanga, nayebi okoma, naleki yo. Yo yebi otanga, yebi okoma, yo bourrique lokola yo, une fille bourrique. Obandi na bafilme ya baporno pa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  mpo ozalaki na complexe ya mipende na oza na complexe ya tai na yo te. Ozalaka na kombo tokende kolokota moto lokola Diego, ovandisa ye na ye wana centre de pouvoir. Ozalaka na complexe ya tai na omitalaka ndenge oza te. Motakala no soki ezalaka dega na kitalatala mikomso, botikala mitakala, totala bamitakala na bino te. Mpo ozotala ngai deja ti omona ngai, omona ngai naza boye, nakatana, naza boye. Mayaya, bozalaka na bacomplexe ya batai na bino te. Bafia bafauteuil roulant na 52 ans, nga na 52 ans naza kaka boye. Chantal Bola Ngeso, eyaya, yaka toswana. Assassin le bozobenga criminel, bino nde bacriminel te, ekira bacriminel. Boya, naza vraiment bienvenu, soyez les bienvenus. To na mois de nini, boya toswana, nasosola bino nde na mesana kososola bino bakamuchuchu, ba sans esprit de bourrique. Vous voyez va bino bofanda na bande de l'école. Iyo mafuta ya tola, yaka assassin le bozofinga criminel na bozofinga nani. Nga tala bacrimi crimi oyo bango nyonso oyo, tala bozobela babilonga bacriminel ti bino. Tala te makambo bosalaka, obotala babandi, obotala bacriminel. Yaka na sosolo ya yo, ozala mobali na vino ya mobali moko abi obima na ye mpe aza bien. Yo na bana nyonso obota wana tata tata mpe bokaka basoni te, bobota bana batata tata mo bozala na audace ofinga Chantal Bola, reine Ngeso ekeko. Yaka na sosola yo mama. Yo nde nakoka elengi nde nakososola yo. Yaka, vandisa makolo wana, nyama mwana mbwa. Bino babana bolanda na batata nango bona bacourage, eh? Quel courage yako kofinga mama La Joie! Ovandisi mafuta na kiti, ozofinga La Joie Kabelo. Yo moto aliesi yo, ozodevoir ye mbongo, moyibi, oyiba na ba 450 ya bapage, batindi yo futa bapage, olia bapage mbongo. Ale babengani yo, babengani yo nde kobengana yo. So omona mpi moto azosala, bafueti ye mbongo, afuta basalarie, bafuta baaccompagnement, ye alie mbongo na moyibi, asumba na nganda. Yo osumbaka na nganda partout, oza na eloko te. Ferme ta grosse langue, kanga matoyi wana evandako na kati ya monoko, matoyi éléphant eza na kati ya monoko. Bino be boloba bino yo eloko ya saleté lokola Sara sola mapeka. Biloko ovandaka nomona koza saleté. Sara, te trop sala, même na live mona koza saleté. Boza saleté ya bino bafio ya bainternet. Tu es sale wana, olateli biso bubu akanzako lokola bato bana ramada. Tala si moko saleté. Tu es sale Sara, très sale. Ça te voit, ça se voit que tu es sale, eh? Ayaka mpe avandi, baza na baparcours moko ya mabe ya saleté. Omona ye avandi mpe azwi audace ya kofinga bato. Yo Sara, yo kofinga bato yo, Eloko ya saleté oyo, malembolu oyo 43 moko ya pampamba oyo avanda na Diego kaka neti occasion ya mobali. 43 fi ya soif oyo, fi ya lolemo ya makasi, assassin le boko kovandela nga na criminel. Bino nde bacriminel te. Bato batala na babolumbu na batata bakoka kodasi te ya kovanda kofinga bato. Moyibi, oyiba mbongo bapage, olia mbongo bapage, eza mbongo bapage, batinda ofuta bapage, olia, batikali babengani yo na société. Papa La Joie, papa La Joie na bino oyo akomi kolia mbongo bapage be moyibi. Tolalaka te butu nyonso kaka kobenga biso: "Mama, nakangami awa lelo, tolie te. Mama, edie kofa somba basketi. Mama, basali boye." Yo moyibi oyo okozwa courage okovanda kofinga mobala La Joie oyo akofinga La Joie Kabelo. Bongo yo oza na boutique nini na Kisasa? Yo ata bikoki ya pamba, ata restaurant ya malewa oza nango wapi? Nazotuna question. Yo oza na boutique nini na Kisasa? Ata ata ya baje, bato osala ngo ata ya bitendi, otata na boutique ya bitendi. Mokumisaka awa nga naza mwasi ya business class. Tu rêves, ma sœur. Bino bozo ba sœur na ngai ya internet, bozo rêver hein. Bozo rêver bokoma bata mbongo, mais bokomaka kimbongo bongo te. Mbongo pe talaka te. Mbongo pe talaka moto akokoma na mbongo. Na ba parcours na bino bolala na batata na bino, bobwaka ba bana ba assassin, bana baza ba abandonné, mais bobota ba mal formé na kati ya mokili. En plus ovandi oyo kofingaka bato. Yo nakanelaka yo wa yo mwana mwasi ya mafuta oyo. Mikolo wana nayaki yo kimi. Opesa nga réponse te, okomprenaki eh? Oyaki komonela nga wanga naza te na na kati ya paradis, ale yo ye kombo na nge elengi. Yaka toswana. Yaka toswana imbécile mwana mbwa mosusu yo. Mwana ya chien, mwana ya piki boule. Tala mutu mabe nyama. Tala loboko lokola mipenda mwana 13 ans. Mfia loboko. Bomoni maboko ya basi ndenge ezalaka. Mwa loboko eh, loboko ya mwasi. Féminin. Yo oza na loboko ya ba masculin. Nalobi yango bien. Nakoyeba te féminin na masculin. Mutu moko féminin nani, masculin nani. Ye tali nga te bosilisa ba bourrique lokola ba saratola. Fimo soko otali parcours yo toza na ba video no mabe te. Yo kolobaka na bato. Yo kovanda kuta ofinga ta Chantal yo. Ofinga ngai soit disant illettré, illettré sala makambo yo sala. Illettré. Illettré ya matala mbeto azolakisa nzoto wana mafuta wana asala makambo osala. Tala moto abandona mwana na rine ya mabota mal formé. Imbécile nyama assassin. Mwana ya mbwa. Yo kozala na audace ofinga la joie kabelo yo moyibi oyo ya pamba pamba oyo. Mwana ya mbwa osaka tola mafuta. Mafuta kaka na nzoto tala mokongo lokola ebale ya Congo. Yo koloba yo ba fia ba velo ya ba 50 ans. Na kamwaka bino hein. Apres quand ozosala live saleté, tu es trop sale yo. Bolobaka te boya ba salité hein. So batia na ba internet ba sale fille numéro 1 eza yo Saratola. Fia mafuta, fia salité. Avandaka pe azwi audace na ye. Ye moto moko malonga eh. Nga mama matière. Matière ni yo banda kosala se boma motu yo. Eloko oyo. Ebela matière no moko eza na kati ya mokili oyo tozomona biso nyonso na bakoko na bana babotami lelo na batata na bamama obwaka mwana assassin. Matière no ye wana nde enoki ti. Ye nde matière, nde ozala matière ya bato kovanda na kiti. Yaka na matière ya motu moko loba nga na sepeli te, nalali mabe, naye kososola oyo imbécile, mwana mbwa. Non, nakoti na bana te. Oyebi nga nakendaka partout te. Surtout bino, nayokelaka bino mawa te. Nga nayokela bino mawa. Nga Chantal. Navandi nayoki omwana motu moko boye na bana te, ngai te, ngai nalokotaka nyonso, ngai nakotisaka esprit ya bebe Lili. Soki nabi bon lelo sikoyo fo napasola bana tola, à l'esprit ya bebe Lili ekoti naye na pupo mpe ozala bana mabe mama oyebi mpo napupola bango yaya, nga nakopesa somo yaya, somo oza na bango ya mabe eh. Awa bayokelaka mwana motu. Oui Sergine, awa bayoke olati sexy ya Sergine, tu es sexy chocolat. Oui bébé, mais yo oleki na sa live, qu'est-ce que Le U, il est ouvert? Le U, dimanche, de tape sur Google, tu vas voir. Ok? Voilà. Tala bombo boleka po lati sexy makasi Sergine. Eh eh! Kanga porte ya ya sexy chocolat. Eh ma sexy, yo sexy bongo. Abeteli bino gondo. Ma sexy sexy, ya na kotaka na bébé Lili. Soki mena kota na bébé Lili, ngala za na rando nyonso partout yaya. Na ye na Sara na Sara okokoka te. Okokoka te yaya. Ba défi na bino ngosi bapesanga défi. Nga na kamwaka bino. En tout cas Chantal Moulange, soki na kamwa ba bourrique oyo. Naza na problème na ba bourrique. J'ai de faire avec des bourriques yaya. Nga nga nde place na nga eza place ya ba bourrique. Soki naza na ba problème na ba bourrique na classaka bino. Ngino oza na défi bokopesanga. So mona nga banda botuna bata Facebook. Nga bapesaka nga défi te. Nga nde napesaka défi. Nga bayebisaka nga te kende kosala boye osala te nga. C'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Oyebi yango te. Fia mafuta nyama zolo mabe, mbebo egata. Yo, yo bako te mosala mama la joie kabelo yo. Mwasa mbongo, wa mokolo la joie yo. Wa mokolo na ye ti. Hein? Tu es mokolo la joie. Tu es mokolo mama. Tu es mokolo. Soki mokolo te bokozala na ba âge moko, mais eza na mbongo ebele te. Hey, ya, ya. Ozalaki mwana mosala, atikala na place ya mwana mosala, faut pas abuser. Faut pas abuser de confiance comme ça avec les gens. Yongo bato bazokimaka biso mpona kopesaka biso ba contrat, mpo bato bazoboyaka biso boye bike biso ba fille internet, toza ba fille moko boye, lelo bakoyamba yo, oyo osali mutu publicité, lobi balukeli mutu wana. Ba fille moko boza sans manière. En plus boyaka koloba na bapoto awa ke o bino ndenge boza wa bino botanga ba classe. Est-ce mutu avandi na bande de l'école ako